sociale jour ya liboso asala bamama bolimbisa nga après quelques minutes na kati ya ndako ezalaka dimanche dimanche eza jour boya mobali no bopemaka na 21 asala message bato bokanisa bafinga mama biso pardon ngai nakosenga mama biso pardon te oyo olobela biso a ah, papa kani ntango mwasi no asala ye video ya bongo totyaki ozalaki te bato batindelaki yo mpo ozala na whatsapp mpo ntango mwasi no afingi mwana nga obengaki nga mpo osexcuse na place ya mwasi no ezalaki acte moko namonaki yango bien namonaki yo un homme très mature mpe nayebisaki yo kende nasala nga na problème te parce que nga nayebi ke mwana nga azali na problème te soki ngai moto naza kaka toyebani te naza moto ya réseau sociaux mwasi oyo afingi mwana nga simple mongol na traitant le simple mongol obenga mpo s'excuse nango à combien plus fort ntango omoni ye kaka totya ntango yo omona nyonso te mafinga mwasi no nde afinga ma bango yo oyeba ye te mais ntango omoni ye mwasi no asali video mpona bake ngai nakosenga mama ya biso pardon te réaction na yo etant que mobali c'était quoi epa calme soki nga osalaki acte moko ezalaki bien malgré moi j'étais pas choqué malgré moi j'étais pas choqué mais en tout cas moi je te respecte j'ai eu à parler avec toi namoni yo mpenza ke oza na base oza instruit parce que j'ai eu à parler avec toi tu étais cohérent avec tes propos oui maintenant tosalaka yo omona oyebi ba audio oyo nyonso te bazwa finga na yo ozala te mais ntango ekomai na réseau sociaux mwasi na abika kosenga mama ni pardon te jour wana na butu wana ta réaction était quoi parce que lokola mobali video wana elingaki existe susu te elo ya liboso nto olinga opikolisa mwasi no elingi eza video wana na page na ye moko sikoyo so mama nde moko ma social osase boye papa kani est ce que oyebana oyo osala na mama bino so mama nde moko ndeko akani kabibi so ma social otraite mama na ye de sale, sale mama jenny aza bien aza pa bien aza ta problème te so ma social aotraite mama ne boye sikoyo mama no eza ndeni po babokilo balobaloba mpe kaka babokilo nyonso bokilo balobalobaka sikoyo ma social so ayoki ata lisolo to mwa fuiti mama bino olobaloba mpo na ye Alani wa mama esika ngo akotindela mama nodi ozala te osa mama bino nini bonga bakimisa mobala rebeka azonga kaka Boyebisa nga bato bokotela bozokotela mama sociale après avoir koyoka nde mama sociale bafinga mama bango salite ya mwasi salite ya mama asubaka na po mokolo sikoyo ozo o oh, mama ne Oh mama na ye. Oh mama oyo alala na elamba moko pendant 3 jours ya oteka na libongo masangu mpo bango bazwa masangu ya kolia bazangi na mbongo ya sukali batie mungwa mama na ye ya bongo nde mama social ofinga salita mwasi zoba mama kizengi ya mama sikoyo oyebisa nga mama no oyo asaleli eloko te o conscience no oyebi ke mama social peut-être akozala mwa possibilité koleko so azwi occasion azwi porte ya sokola mama no est ce que oimagine oyo asali? Namela na nga awine. Eh, basignale live na nga. Basignale live na nga, botapote mabe na bino nde botapotaka te live. Pas maintenant. Botapote nga, bokomela nga ba good live s'il vous plaît. Botapote nga s'il vous plaît, bokomela nga ba good live. Botapotaka kasi mpo live evandaka, bozalaka boyoka makambo moto ayezi makambo ya bien, tapotage bokotia te, good live bokokoma te. Botapote non tokoma non ata na 500 nini. 5 to ya 200 maka towumeli toza eh bino bokoma nzela ba proma bato botapote s'il vous plaît, nasengi no s'il vous plaît. Baninga bakomisa live 1 million mpo esécurise live mpo ata bato basignale esignale te, mais bino bozala kaka bolobaka eloko te. Ah. Akominya petro masumu soki omeli mai yo te, péché seront pardonnés. Akwawiner. Botapote s'il vous plaît, botapote. C'est triste comme histoire. Eza facile te. Nameka Prada na nga. Eza facile te. Eza facile te, hein? Natia zimel efuti mpo namona bino te, mpo boye bosolola te, mpo botapote, bolingi kotapote te, me bolingi kaka tolobaloba. Lunette 15 $. 15 $. Prada. Ya na kinda, ya na kinda na boutique. Lobi biloko ekota ti baensemble, bilo ebele bizo mosusu kuna koki koposte te. Sikoyo boyebisanga social na nyonso oyo, na nyonso mama kaka mabe, mama kaka ndoki. Mama kaka mabe, mama kaka ndoki. Ay social. Moto eza mpe eko ekozikisa yo, ekozikisa yo. On dirait poni yango komi nango suka ozonganga. Me bavalise oyo esili, esili te. Boni kokomi na bavaton na ngai, nateka bavalise nga momu na chek, nateka ti oh ekomi nga lokola problème. Yaya, lobi ozalaki wana, bayebi soki bavalise esili. Siko oyo otundela nga ngo na live ndeni, c'est quoi ça? Bolinga koambuye mutu boye. Oh, nalalaki, nalamuki ntango namoni makuze atie baaudio ya sika. Nakoki te, nasutuki ye, naponika ndiza kosutuki osuba. Namoni makuze mwana ekanga atie baaudio ya sika, nakoki te. Nalamuki, nalamuki, nalobi naya kaka. Rosette Panzu oyo maa social asakoli mama, oyoki yango, oyoki yango mpa makuzi te. Yo oza na problème na makuzi na moi ke kuna mpa kibokolo, koyoka voix cousine na moto otyango makuzo makuzo. Oyo azo baza voisine ya Rebeka mata, kasi namonaki osali demande awa. Bo voisin ya Rebecca oda otie photo mwa talo otengamisi monoko. Loba. Na matisi ye. Allô? Allô? Bonsoir Nene. Bonjour. Boni. Bien, boni yo loba likambo yango bayebaki nyonso ba Rebecca. Eh, Maria lobi lobi tolala ye te mpo mobali ya Rebecca azobima lisusu te oyo eza faux compte ya pas comprendre te lobi mpo nga nalala noki te nasalela internet mingi Maria ayaki na butu sikoyo Rebecca abimaki moyen a, a Maria abima libanda motuka ezalaki te Rebecca akotika na kati ya motuka basololi sololi après abimi mais nde toyoka ondire balingi bakimisa mobali ya Rebecca parce que makambo ekomi grave bosutuka kaka boye so bomemi yango mingi bomemi yango mbangu na justice te bosutuka kaka boye bomona ye te yango na ngai naloba Merci. bino lokola bo na biye lokola bolaisa makambo yaya moi natia foto eh bayeba nga bayeba nga yo nalobi ti luka bino bowumisaka makambo bosutuka kaka bo mobali ya rebeka aza te biso tolinga preuve obi tolinga preuve nani bon bon nga nayebi so kaka eh, soki ondimela nga te nde bomemela makambo na ndenge ya ya pongi etali bino yo mpe keye kodenonse ti biso kaka te yo mpe oke kodenonse ti bofanda lopango moko ti baloba nini nga naa na preuve bino baza na preuve bino bato baa na bapreuve soni na réseau sociaux maa social alobi lokuta banko faux compte bon voix bon voix bon voix loba kaka loba nde bomeyaka nda malili loba kaka bosala yango nokinoki yaka okoka teke ngai namonaki bango ntango baye na voiture atika biso foto na mosika bolongoli na oflash olongoli nyonso ata ya molili eyebanaka botika biso botika biso biso oza problème te e biso moto aya bapreuve preuve eza ma social moto abimiso na réseau sociaux moto nyonso aza na bapreuve moto nyonso botyaka biso te botyaka ngai na sara te moto wana bapreuve te ngai na sara tojuge bon kozala na nsima ma social mpe ngai na sara lobi mpe matière mosusu ekoki oya tokabwani yango wana ngai aloba na réseau sociaux tofinganaka te mpona bamatière parce que lobi likambo ekoki oya baide na bino eke ndenge moko lobi kuna ekoki koya mpe bokabwani baide na bino eza partage eh. biso mpe tosepresse tozala na nsima jenny jenny kotika ya te na bango likolo ok jennifer Ok. Jenny. Jennifer. Jenny. Totika bayaya te mema bango likolo. Ata anki osuba epekisami. Epekisami kosuba to c'est interdit. Botapotele nga live, botapotele nga live. Botapotele nga live. Biso toyebi mambo wana te mpo ma social moto akoyebisa biso a na réseaux sociaux ke mobali ya Rebecca abusa na Jenny ntango azalaki na 16 ans. Mama social moto ayebisi biso voice eza partout so boke na bapage nyonso rando verité rando moto naoyokela mawa koleka rando verité mwana aza te rando verité mwana akokosala mosala bien te. Rando verite mwana ye parti ana chaki te mais soki okepa kibokolo o oh, matalana o oh, muluba o oh, lea ezali rando verite mwana nazokele mawa nazokele mawa bakangi Jenny te na yesi noki bakangi Jenny yango bino oyebi congolais amema na mopepe yango wana bovandaka bokomisa mwana bayebi mwana ye aza kizengi nene ya mwa bota mongole ya bota kizengi nani yesi bino ke bakangi Jenny mpe nani yebi soki soki moto ake koporte au plainte eke baconvoke yo na parquet seke bakango ndango oyo ayebisa bino bongo Okosi atikali oloba te ke bakangi Jenny. Okosi. Ba convoquer Jenny na parquet oui. Kokanga c'est autre chose na ba convoquer yo. Hmm. Hmm. Bino na ko déformer information. Bino na ko déformer. En tout cas bandeko lobi tosunga mama viki ata na 2000 ate mama viki amama moko mwasi makasi ane mpe nao na age avec 2000 dollars mama viki azongela commerce nga nazala na poto te naza na makambo ya paypal wana te bato ya poto ebele bazala na paypal bokende pa bokomela cause ye oza na paypal te parce que ye daa anyataka roissy Comme ça nga pe nakoswana na ba mama kuna baluka numero moko oyo bango bayebi tokotia yango oyo aza na ya Vodacom oyo aza na 50 dollars 20 dollars 10 dollars Deborah Ngongo oza awa ata 10 000 francs 1000 francs 2000 francs tout fait nombre mama akokisa ata 2000 lobi lobi mama akokisa ata 2000 oyo ngai atindaki eza mosusu oyo mpe nalingi babakisela eza mosusu mpo akoma asomba mpenza ebele lisusu asomba ebele mpo esalaki akweya te mama na lokola azali mwasi makasi amesana na mombongo ye so akoma ata na 30 50 saki akweya ne lisusu te lobi ngai nakotuna bamama aluka nimero moko eza ya ye oyo ye moko azala na contrôle na yango na ndenge ya mpesa ezala mie parce que mpesa to orange man mpesa to orange man nakotia yango deja ka lobi to nakolamuka na ntongo tokotia yango oyo oza na 10 dollars 50 dollars 20 dollars parce que oyo bosolana na makuzi mpo nga makuzi toza bandeko me tosolola te toapele banimero te boyebisa luka paypal bato mpe ya paypal batiela ye kuna mama azwa ata 2000 azongela mombongo eh, eza chance ya maviki boza aprema famille ya bino so bokanisi boye bokoloba tokotiela bino mbongo tokofinga bino chance ya maviki eza ya bino te eh, toboyi na ngai naboyi na bato bakomela ngai yanga mpe naza problème mpona bakobengana biso na ndako bosengela ngai mpe nakofinga yo eza chance ya ma Vicky eh faut bo comprendre likambo wana donc waka bako bato mosusu waka ba tinda 50 kaka lelo bato ya États-Unis oyo bazotinda kaka lelo bato nga aza ba numero na bino kaka lelo nazotinda bino numero ya ma Vicky nasenga ma Vicky ata numero oyo mbongo ekokoma na facilité nga aza kinshasa te nakotinda nimero nini mpo nasenga bango moko nimero ya kinshasa na matiso po mama wana so akomi na ye kaka ata na 50 saki ya masango osala da depo okoya ne lisusu te boni bapasi ye bapasi ata 50 te wara Na bien akweya ateka su te. Ateka su te. Mpo nini? Ah, obika nde ezalaka bana nde bakoma koyoka koteka masangu soni omoni nde bakosala azwaka bambongo wana baporti oyo ya babikoka bamaison asalaka akoma osalele chantage kofingele mpona bamaison yango 140 dollars Oh. Ok. Mama aza mama, aza mama ya biso nyonso totya problème te. Makambo oza paypal eh, waraba. Ata 50 yo otiaka lelo ka lelo wana. Ka lelo. Eh, Ata 5 tout fait nombre. Au moins so akomi na kaka oyo ekomonana kaka. Eh. Ah, nene eh. Ye boyebisa mama aloba su te ekoki. Yo, yo mutu mwana na ye ekoki. Aloba eza mpasi na motema. Yeah. Nayebi nayebi bana baza ba impoli omoni ndeti omoni ndeti yaya mwana ya liboso aokoka kotika koloba te alors likambo ekosila te e tozo aide bango pe te omoni aloba na ye lisusu te atika na ye kaka parce que soki ye azoloba mwana aza impoli azoloba moyen to moyen likambo esila eza te Po mama tika mwana aloba mama nde akanga monoko te te mama akoloba akoloba Hey, nene ya lusambu mama e malembe na ngai aloba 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 mama aloba Eh, nakita mpo ani ngai naza tata mwasi ya Stefano bosakana na ngai ntina obete awa eh. akita te akita te mama nde akoloba Eh, nene ya Akoloba mama ya biso aloba. Bon yo osolola ye na mobali ya maa social opeki oyebisaki ye te kapekisa mwasi ne parce que ye moto Alobaki il regrette. Eh, français aloba ye noka yango wana. Avoir épousé social. Ah, aloba ye bongo? Oh, mais c'est trop tard. Oh. Ok. Ba ba abonné no balingi kaka nakita nga ko oyo ndako ya ba Stefano ndako na ngai ba abonné. Eh. Ok. Ocha ocha bo ocha ni PayPal to nini Orange Money. Orange Money, c'est mieux Orange Money. Ok. Naoti ndoka sikoyo so na kati live. Problème te. Orange Money na ye moko hein, ça sera plus facile. Omoni comme bino aza na Kinshasa te, aye ko gérer yango ye moko. Biso toyebi kaka ke soki ekomi ata montant moko ya 2000 mpona mbongo kuna banga wana ata ya manzanza eh, kote batekaka basomba kaka bakosomba na masuwa asala lokola mwa mini depot ne kaka na libongo kuna na banga wana manzanza. Ah. Ça fait mal, nazokele mawa vraiment. Ok, wana naotindela Orange Money naotiela. Yeah, problème te, tindela nga kaka na otiela. Ok. Donc, po mpe naosalela nde telefone naosalela nde nini naotindela bino Orange Money botiela ye ekóma kaka ata 2000 po avec 2000 na omwa mbongo ndambo aza nango akosala mwa mini dépôt na ye kuna kaka na libongo mpo bana moto bakatisaki ye masangu oyo bakomi star azwaka 140 140 yango esilisi ye lokumu na ye nyonso. Donc avec 2000 akozongela ne koteka akosomba masangu na ebele mwa fufu mwa makala bocomprendre eh, esalake matembe atala thomson ezanga te comme ça asundoli ya maa social 70 yango 70 yango maa social mama bando ozwa so mbongo no te tosengele mbongo apa bando oteka Azongela oteka mombongo kaka akolisela bino avant otonga bahangar wana aza oleso na mbongo ya masango eh? Azwa su mbongo no te omoni 70 so 140 azwaka wana azwa yango osusu te azongela oteka avec un 2000 $. Bapage bosunganga bapage boza kibokolo aza awa matalana bapage ni baza awa bokata na partie oyo eza très important. Ba nalamuki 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 oti audio natiela o diamond natiela audio natielo matalana. On dirait Sephora Bialouche asali demande par erreur nandimi te ke Sephora olingo mata Queen B nayebi ke Queen B e ozala mwasi ya mbongo. Yo faut tiela mama 100 ka lelo. Ka lelo yebisa Gérard tia. Nzambe na bato na eloko ndeni. Omati l'erreur. Nayebi ke impossible asenga demande. Queen B. So oza na mposa kolia bio, oza na mposa kolia kitoko, oza na Kinshasa, kei na Bandal Sinkin, pa Queen B. Queen B. Naotinda numero nayebi biso so oza na Kin to na Londres, yo mpo oza ovandi oza Linda Nouvelle Riche, bonjour. En tout cas, naloba ok, bandeko. Soki na kati awa naosenga mama numero na Orange ya PayPal eza pasi parce que nga naza na poto te nayebi ndenge osalela PayPal te. Ata numero ya Orange Money to Vodacom totiela mama na oyo na koto ye moko agere mbongo abakisa na mbongo mwa ndambo aza yango abakisa so ata mwa 2000 asala ata ata depo ya manzanza na libongo kuna comme ça azongela asundolela maa social 140 dollars na ye oyo bakabola na tatu bo ya 70 70 mpo likolo ya 70 dollars oyo mama social atonga bangar liboso ya lopango na bango yango wana nde azofingela mama mpo alia mbongo na ye wana donc soki tosungi ma viki azongela mombongo akolisela mama social avant atonga bangar wana mpo bana moto bakatisaki ye koteka masangu mpo bango bakomaki bastar nde mama social ezaki ye kotekaka susu te ngai na bando otya provision mpo bando ozwa 70 dollar na fin du mois likolo ya 70 dollar wana nde mama social alongoli mama nde bilamba na miso ya mokili mobimba donc nde balobaka basala bolamu te mpona oprouve mokili so ose sentir touché opesi mama viki so ose sentir touché te moto aforce yo te oza na 10 dollar 20 dollar 5 dollar nakosenga numero kuna pa mama nakotya totyela ye mbongo mpo soki mama wana aza femme battante akolisi bana na mbongo ya makala na masango azongela mosala oyo ye ayebi bien Jenny aza bien aza ndako donc avec soki tosalisi mama na 2000 dollars azongela mombongo kitoko akwea lisusu te Ok la femme tokomona ye mpe ti nde akosomba masango so bolingi preuve la pluie nde asombi soki 30 sac 25 bokomona ye nde akokata forme na oteka na elamba na oteka masango na ye basuka nde na jenjeni aza ndako donc kaka te batinda mpa na nga te nga azala na kinshasa te batinda mpa na nga ndeni batinda mpa na ye moko aluka nimero moko oyo ye moko agere nga azala na kinshasa te batinda mpa na nga ndeni en plus bino bosala nga confiance mama mbongo bobosani na rappele bino na rappele bino kina yiba confiance bolingi bosala nga confiance olingi bosala nga eh, non sa live mosusu lobi na rappele bino kina yiba Eh? Keke totinda kaka pano na confiance nini? Ba lunette eza ebele so boke lobi na boutique bozwa yango. Keke totinda kaka pano. Bino bokanisa banda ayiba dongo dongo no yiba susu misili. Misili eza susu tosuki na dongo dongo. Napesa bino occasion ya misili te. Dongo. Dongo dongo. So bokanisa bokozwa nga we. Donc na kati nosala live mosusu lobi ka ndeti biso a 2h30 mais live nanga depuis 19h nasutuki na minuit 30 namoni makuzi atie ba audio yango wana nabele nasala live nazomina na pongi nakenda nazongi na lobi na moi naosala live bisous bisous je vous aime nayebi te video oyo heure nini ekokoma ekomela bino ezali mama josephine mama zozo nayebi bino solution oyo ezali solution ya baprobleme na biso baprobleme na biso yango eza nini baprobleme na biso yango eza baprobleme ya sante eza bamaladi oyo eza kati na biso. Bamaladi tel que eh, diabète, tension, AVC, prostate, ba hernie, ba maladi wana nyonso tout oyo ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladi nini, epilepsie, maladi nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo oyo aza pembeni na yo, ezo déranger mwana na yo oyo ya cancer oyo ezo déranger biso. Solution yango oyo nayeli yo, solution ya ba produit na biso ya naturel, ba produit oyo ezali ba complément alimentaire, ba produit oyo ezali 100% naturel, ba produit na biso ya Occident. Ndeko na ngai, nayeli yo ba produit oyo eza juste biloko ya kolia oyo tozo kocompléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà eza pollué, eza pollué à partir ya biloko oyo tozolia. Biloko oyo tozolia yango ezodétruire basanté na biso. Pourquoi? Parce que biloko tozolia, bazotravailler yango na baproduit chimique. Biloko oyo tozolia, bazotia yango bapoison. Biloko oyo tozolia, bazotia yango même baformol. Yango wana compagnie ya Aloe Vera Product bakaniseli peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non, tika tokanisela peuple na biso mpona bien-être na bango e mpona santé na bango ezala malamu. Yango wana baproduit na biso yango oyo eza wana mpona kosunga biso na basanté. Atika nayebisa yo bienfait ya produit na biso Aloe Vera Gel. Produit oyo okoki kozanga yango na ndako na yo te. Yo oyo oza na problème ya insomnie, olalaka te, produit oyo eza somnifère, ezopesa yo pongi. Yo oyo oza na nzoto makasi te, produit oyo eza tonique, eza wana mpo epesa yo nzoto makasi. Yo oyo oza na batoxine na nzoto na yo, produit oyo eza détoxifiant, eza kodétoxifier nzoto na yo, eza kopurifier makila na yo, eza kosukula baveine na yo. Produit oyo eza na babienfait ebele. Produit oyo ekosoigner yo mpona estomac, produit oyo ekosoigner yo mpona constipation. Produit oyo eza produit moko eza kosunga système immunitaire na biso. Yango wana, ndeko, yo okoki kozanga baproduit oyo te mpona santé na yo. Santé eza na prix te, santé eza na prix te. Yango wana somba produit oyo soki omilingaka mpe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo te, okoki kozanga produit oyo te. Yango naye koprésenter yo produit ya Aloe Vera Gel. Yango soki olingi kozwa yango, kozwa yango lolenge nini? Contactez Mama Joséphine na plus 44 79 853 90 849. Na balie lisusu, plus 44 79 853 90 849. Tika Nzambe apambola yo. Kozanga produit oyo te, Aloe Vera Gel. Oh, nga nalela, nalela la mignonne, botika nga nalela, nalela bébé. Oh, nga nalela kinasala mignonne, obongoli yango zero. Lobi ezalaki na 10, esenga nde oyo obongoli yango na 1. Yango ezopesa mposa kozongisanga bébé na nguluma. Basala bachaussée kaka mpona bavoiture te.